La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapet. La famille totali biso nyonso émission Vincent Toulouse asali bapose ye question soki Bellevue na Sila nani aa na visibilité. Vincent alobi Sila aa na visibilité koleka Bellevue. Akimi question wana aprononce nkombo ya Bellevue te, mais alobi Sila aa na visibilité koleka. Totala ba chaîne ensemble elongo na bino, totala ba visibilité. Voilà, nasi bomona écran na nga très bien. Totala ba visibilité ya ba film. Noko Vincent, tozalaka na vérité, toloba vérité. Même Sila esika aza, ayebi ke Bellevue aa na visibilité makasi. Na miniti oyo tozwi Bellevue TV, tozwi na SB, po ntango tolobelaka likambo ya visibilité, bino boyaka kotia mingimingi chaîne oyo ya les Abakouk. So les Abakouk yango nde boyaka kotia. Non, ah, tozwa no bachaîne mare, totika Candy Star, totika les Abakouk. Mpo so bolobi Candy Star na les Abakouk wana, toloba oui, les Abakouk na bino eza mwa likolo, Candy Star mpe eza na mwa se. Voilà, toye nde na bachaîne mare. Tolobela bachaîne ya mikie te, tolobela bachaîne mare, tolobela ba deuxième chaîne te, tolobela SB na Bellevue TV. Batunaki nani aleki na visibilité. Noko Vincent orépondre, olobi Sila na visibilité. Problème te, tosukisa likambo. TV eza radio te, malheureusement TV eza radio te. Voilà, toye na film na biso oyo mama na biso Bellevue asali, Drame de la séparation. Voilà, tobandi na film na biso yango oyo. Naomaetisa malembe malembe mpo bandeko bolanda très bien. Tobandi na épisode 16, 4 heures du temps, 32 k. Épisode 15, 105 k. Épisode 14, 122 k. Épisode 13, 137 k. Bino mo bomona, nayebi te na bando otangaka baka. Épisode 12 kombe 143. Bino moko bomoni, eh? To bando mata, tobanda komata. Épisode 1 nango eya deya na 224 k. Voilà, tolongwe wana, ta toye na film na biso oyo ya uchronie oyo. Voilà, toye ya l'uchronie oyo, eh? Voilà, toye sikoyo, totala sikoyo épisode ya suka yango oyo. Bozomona film, bozomona film na bando, nayebi te na bando otangela bino kaka bavue to bozomona bino moko. Making of 44 49 k. Voilà, épisode fin nango eza na 180, 184, 17. Épisode 7, 178. Épisode 16, épisode 13 nango 224. Tozotala, botala bavue, eh? Épisode 5 nango, épisode 2, voilà, oyo ni 5, voilà, 226 k. Totala bavue, totala bavue, 284 k. Épisode 1 to naozwela bino kaka 3 filme, naomemama molai te, naozwaka to te. Tomati, tosala no 4 filme. Naza nao na chaîne ya mama Bellevue, après tokende na chaîne ya Sila. Toza nao na 4, 4e épisode na 4 filme, pardon. Ah, toza na 3e. Totala, totala. Mama, il faut le faire pour moi. Totala nanu, totala nanu, totala nanu, eh? Babakuke. Masolo ya visibilité bobetaka yango te. Bobosani kaka bino moko bolobaka Bellevue asombaka ba view, Bellevue ba vue na ye asombaka. Bel eh, bobosani, bobosani ke bolobaka Bellevue asombaka ba vue, bobosani? Non. Non. Kota ba vue, kota visibilité, kote ya écriture, kota visibilité, kote ya ba abonnés, botikela Bellevue. Kote pena ya visibilité, botikela Bella. Bon, toye awa na épisode 1 ya Mama, il faut le faire pour moi. Ti sikoyo toza kaka non na, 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 na Bellevue TV eh? Non toke na SB te. Mama il faut le faire pour moi. Épisode 1 nango, un mois passé, épisode 1 328K. Nasi bandeko botala eh? Awa sikoyo toye na artiste capillaire. Voilà. Toye 4e film. Pona esi bino nazwa kaka 4 film. 4e film yango botala. Botala. Botala ba vie. Botala ba vie. Sikoyo noko Vincent eh. Noko Vincent. Noko Vincent. Olobaki yango na motema malamu to olobaki yango kaka mpo oza attaché? Olobaki yango kaka mpo oza attaché. Omoni na ba émission nyonso osala, bozala na émission moko te boloba makambo na faveur ya Bellevue. Boloba te, botika hypocrisie, botika na bino ko wana émission moko te boloba, boloba makambo na faveur ya Bellevue. Boloba yango te. Siko mpona ko éviter tout ça, bobimisa na bino kaka kombo ya Bellevue na ba émission na bino e ozala bien. Po ba question oyo journaliste atunaka avant atuna ngo, eza ba question oyo totalaka na papier totangi yango. Donc c'est-à-dire noko na biso atangaki déjà ba question oyo botuna ye. Bon, toye awa no nombre d'abonnés. Nombre d'abonnés 469K. 469K. Mama na biso akotisi nombre ba vidéo 2.9 et 2.9 donc 2900 vidéo oyo mama Bellevue akotisi. Toye sikoyo na oloba na ngai ye TV eza radio te. SB officiel. Eza SB officiel eh? Voilà. Tokozwa les Habacuc te, tozwa S, Sila Bisalu officiel SB. Voilà. Yango oyo toye na SB. Toye siko awa. Nasi bomonaki kuna eh? Bato okoma na papier bokomaki? Voilà, toye totala. Chaîne na mama Sila yango oyo 314K. Ba vidéo 1.2 1200 vidéo. Ba abonnés 314K d'abonnés. Et pas mama Bellevue tomonaki 469 ne? Toye siko na film. Oyo liboso eza na ka extrait ya film, toye na film au télé tournage 11K, télé tournage lisusu, toye na film oyo basalaki soki la fille, bakomi nini? La fille du rituel, voilà. Épisode 10 nango e fin eza na 104K, toye na épisode 9 eza na 92K, épisode combien? Épisode 8 94K, épisode 7 101, tomoni épisode 6 nango 107, épisode 5 129, tomoni tokomi kokita épisode 4 125, épisode 332, épisode 2 tomoni yango 164, épisode 1 256K. Donc Habacuc batalaka kaka épisode ya liboso, ya mibale, ya misato balembi. Voilà, c'est ça. Toye na deuxième film. Pona nazoli bino 4. Exemple na nga nazwi ezaka ya 4 films. Nalobaka TV eza radio te. TV ezaka radio te. TV eza radio te. De temps toloba likambo na TV, yebake bato baotala, baokende ko vérifier. Tozalaki a na likambo ndeko na biso aye kolobake na chaîne na mama Bellevue aza na 400K te, a na video ya 400K te, mais tomoni 6 mois passé pona kiteli bino tina sete pona zweli bino kaka 4 films. 4 films ka yango na ozwa. Voilà, toye sikoyo na deuxième film. Deuxième film yango oyo. Bomona ba vie, eh? Bomona, eh? Épisode 14 nango 69K. Épisode 13 76. Épisode 12 80K. Épisode 11 72K. Épisode 10 72. Épisode 9 78. Épisode 8 73. Bomoni. Bomoni, hein? Ndeti film oyo 100K ezaka mibale. 2 ezalaki 107, 1 ezalaki 146. Babakuku, botala bafilm, botalaka épisode 1 mpo na bino. So botali épisode 1, esili nango wana. Bomoni oyo oh, te, tosisi déjà, totali. Non, botala bafilm oyo eza na deuxième vidéo. Nazwi, tokoti na troisième vidéo. Voilà, tokoti na troisième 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 eh, troisième eh, nabenga yango nini? Nabenga yango nini? Tobenga yango nini? Troisième théâtre, tobenga yango bongo, mpo nazwi 4 4, nazwi 4 na Mama Bellevie, 4 titre a mpe. Tokoti sikoyo na titre mosusu, bathéâtre kaka oyo. Tokoti na La Maison de mon père. Voilà, bomoni épisode ya suka nango 160, ya mibale oyo elandi 177, 159, 148, 135. Tomoni biso moko 157, 163. Épisode 1, babakuki épisode 1 nde batalaka makasi, 254. Voilà, oyo troisième film. Tokota na film ya suka. Nazozwa ya suka, yango oyo, yango ya suka. J'espère que oyo nde yango bao tosala na poto. No, bon, nayebi te. Yango oyo ya suka, 55K, 63K, 62K, 68K, 76K, 79K, 84K, 79, 91. Ka nde nalobaka, batala mingi épisode 1. Épisode 1, 178. Voilà, 64K. Nini oyo, Tisseur, épisode 2, 102K. Oyo quatrième film nazwi. 1 yango oyo, 2 yango oyo, 3 yango oyo, 4 yango oyo, 4 yango oyo. Sikoyo, noko Vincent, visibilité oyo olobi ke Bellevie nani sila na visibilité na chaîne nini? Na chaîne nini? Bellevie ye yo, Bellevie ye yo, Bellevie ye yo. Bozomona visibilité, tout le monde, eza bacomédien, bayebi ke Bellevie, masolo ya visibilité botikela Bellevie. Ezala bacomédien, ezala bacomédien, bayebi ke masolo ya visibilité batikela yango Bellevie. Eza bacomédien, bayebi. Soki unobi nayela bino na film na fi, mama e, film oyo ezalaki nde bongo. Mama e, composition oyo, mama e, Yesu e, film etalama nde makasi boye. Making of nango ono na ndeka, 3 mois passé, eh? Film ka ya 3 mois passé, 3 mois passé, pardon, 15, épisode 15, 235, épisode 14, 223, épisode 13, 222, épisode 12, 216. Na continue. Épisode 11, 215, épisode 10, 211, épisode 9, 2. Eh! Donc film oyo eza nango na 100K te. Mama, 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 mama. Donc film oyo eza kaka na ba 200. Épisode 1, 290. Donc eza kaka na ba 2. Ah, papa Vincent e, visibilité nini tolobela? 3 mois passé, tala, tala video ya 3 mois passé. Tala, so tobi tokita, tokita kutu nde koloba te kuna nde liwa. Tolobaka makambo normal, tolobaka makambo tomona, tolobaka makambo. Naotiela bino video wana oyo papa Vincent alobi, lita batuni yo likambo ya visibilité, abisila na visibilité. Non, bolobaka vérité, tolobaka vérité. Omoni, ata bosala pembeni ya mutu, oflatter mutu, mais tolobaka vérité. Même na bacomédien, bayebi ke na miniti oyo, na bacomédien tout. Moto a likolo ya Bellevue. Wana tolongola yango te. Eza bongo eotikala bongo. Tolongola yango te. Mabe na bino bolingaka verite te. Bomoni mabe na bino? Bolingaka verite te. Epa na bino namona lokwa verite enyokola bino eh. Verite on dirait eswaka. Bokoka en fait namona bokoka ko supporter verite te. Bokoka ko supporter verite te. Bokokaka te. Bokoka ko supporter verite te. Bondima. Soki oza nga na bandela eloko mbala ebele, soki oza moto ya SB eke oleki na émission batuni yo ba question, yebisa déjà journal, donc yebisa déjà déjà eh, Nzambe alola na okoka ata meme koloba te. Yebisa déjà journaliste wana eh, tango alingi apose yo ba question avant bobanda émission, tango bozwaka mwa temps ya omela mwa tasse ya café, mwa tasse ya ti, loba na ye déjà omoni ndenge okopose nga ba question pour ne pas que ekoma o alobaki azongisaki, nalingi na nga te question ya Bellevue kopose nga te, pose nga mingi mingi ba question oyo ekozala na faveur ya Sila. Kopose nga ba question te oyo ekozala na faveur ya Bellevue. Soki bokomi kosala bongo ekozala bien. Mais malheureusement epa na bino bomona so bokomi kosala bongo botia sikoyo visibilité à danger po bato ba bando tala bino te. Bato ba bando tala bino te. Donc epa na bino bomonaka lokola soki otie kombo ya Bellevue na kati ya masolo, masolo etalemi. Nga nalandaki eh. Nalandi ya ba parti parti bato bakataki après émission ya Noko Vincent. Nga nalandaki yango eh. Ye moko azoloba nakomi ko se sentir lokola moi ezo gêner nga à chaque temps naloba kombo na ye po ye na abima ta loba kombo na nga. Mais esili nango ka wana te, akoya ne lisusu koloba ngo. Tanga oya su na émission, so o ayambi mutu na émission akolobela yango lisusu. Akolobela yango lisusu. Akolobela yango. Botika pe Bellevue apema. Oza abaku koleki na émission lobela no kombo asila. Bomoni makambo yango eh, yango Vini akokaki yango te. Tango Vini aye koleka na émission, baye kotuna Vini, eh, Bellevue aye koloba na Vini. Noko Vini eh, omoni ndenge osui initiative osala ba émission na yo eza mabe te. Mais pona koluka kobatela kimia, pona koluka te ke désordre ezala koto na koto yo. Tango osala ba émission na yo, soko oyambi moto awuti kota famille libota, tuna ye ka ba question ya famille libota. Soki po oyambi moto awuti kota ba Habacuc, tuna ye ba question ya ba Habacuc. Yango bomoni ecréaki problème. Nde bomoni ecréaki problème. Po ba comédien bango nde balinga rando. Comédien alingi rando sakana te. Comédien pena avandela rando, do balingaka rando. Alingaka pena rando. Nakotya mwa mbutu mbutu wana, nalobela mwa kombo ya Bellevue po epesa mwa makambo. Nalobela mwa kombo ya Bellevue po video na nga ekende talema botika. Po kombo ya Bellevue, ata Bellevue alambi ndunda, tango boya olobela bolobaka alamba eloso mafuta. Bowanga nango. Ndeti sikoyo yango emonani. Ndeti likambo ya visibilité eyelaki journaliste wana ka boye te. Noko na biso ayebaki ke baotuna ye question wana po ba prépara nyonso. Ayebaki ke baotuna question wana. Mais tango batuni ye pe question yango, olabimisa pe vérité. Abi non, sila na visibilité. Ah, na maboke. Ba comédien tout bayebi eh. Ba comédien tout bayebi eh. Ke Bellevue na visibilité wana eyebani. Ke Bellevue na visibilité, boza nalukela bino video yango, natiela bino yango. Boza naluka yango, eh? Naluka yango sikoyo, natiela bino yango. Wana eyebani e ke Bellevue na visibilité wana, bokosaka te wana, bokosaka te, bosakanaka te, mpo eyebani vraiment. Wana eyebani mpenza ke Bellevue aa na visibilité. Totika kokosa, botika kokosa. Soki oyina Bellevue, o omoni koloba no makambo mpo otika, botika koloba makambo na avantage ya Bellevue te. Botikala koloba yango te, esalaka bino soni te. Bellevue na aleka na émission te mpona bakombo na bino, na aloba te. Me boza wana ka Bellevue azongisaki Bellevue kutu, Bellevue kutu moto akangi masolo ya YouTube na bathéâtre eza Bellevue, eh? Moto akangi YouTube na visibilité, na baabonnés, na okoma film ya bien, eh, eza Bellevue, eza Bellevue, Eza Bellevue. Bozala nalukela bino, naluka partie yango, naluka partie yango, naluka partie yango, natiela bino. Nakamwaka ye noko Vincent, obanda na yo kosala na yo banini na yo, baémission na yo, bavérité en face, ona osala baémission na yo mpe bien, yo moko kaka boye pour ochange na yo. Toloba vérité, bavini bango wana lelo baore bavini vini, bavini bango wana lelo baoregretter. Mais moya abimisa yango na miso ya bato ka oregretter eza te, mais baoregretter. Bolekaka na baémission na bakombo na bino, na bakombo ya Bellevue te. Bozalaka na bakombo na bino, boyaka bino moko, bosalela mpe basuccès na bino. Oye mpenza boye, bino mpenza, oye mpenza boye, oye na nkombo na ndeti Vini, yaka asime, osali pene émission boye, yo na yo donc banda na ebandeli kino suka, yo na yo, sans ociter nkombo ya Bellevue, ezala bien. Mais bino kaka Bellevue, bopemisa bela yango, bopemisa te, boza toyoka. Asala déjà bavie ebele na YouTube koleka bino, koleka Sila. Wana nde okosi, wana nde okosi. Asala bavie koleka Sila te. Bellevue, Sila aza na deux chaînes YouTube, aza na deux chaînes YouTube. Moko esali 4 ans, moko esali 5 ans, moko esali otosala une année, ezobattre barecord ya bavie tout na bachaîne. Bandeko so batia temba otala. Donc wana, en tout cas, je ne dis pas parce que na travaille na Bellevue et na Sila. Donc bato bayo otala, Sila aza na deux chaînes ecartonnaka, donc toza na bafilm moko te erataka. Mais na obeta masolo ya kote mosusu te. Bato bayo batala, batala tous les deux chaînes. Sila aza na SB Production, aza mpe na Les Abakouk. Sikoyo bato nyonso batikali bakende otala bachaîne nyonso bazaza nango, bacompare. Pour l'instant, en tout cas, Sila azobattre record. Et puis ayeba jazongo losama masolo aposala loba te, tobeta masolo événement na biso. Mais ce que je peux te dire, ce que je peux te rassurer, Bellevue aza moindre te na monde ya cinéma. Ala mpe na rassurer ke Bellevue aza parmi bandeko lelo. S'il faut nazala sincère na miso ya Nzambe, baa bango mibale wana na koboya yango te. Esika oyo Sila akofrapper, esika oyo mpe ndeko ne mpa mwasi kuna aza kofrapper. Donc esprit peshanga aza te na makambo wana? Jas, tobeta masolo ya bato mibale wana et puis nabeta masolo mimi ya Sila événement, nabeta masolo ya bani te. Mais sauf kaka na ngai kaka na précise. Obeta masolo ya Bellevue. Biso tozwi 2000, ngai naobeta masolo ya bavanga na ya te. Depuis obeta masolo ya Bellevue, noko Vincent. 2024 ti lelo to na 2026, en tout cas, s'il faut parler de nombre de vies na les deux chaînes, concurrent ya Sila aza nano te pour le moment. Hey. Ça, comprendre donc famille libota baya te na événement na bino, c'est ça? Te, jour wana eza makambo ya mboka, jazz. Eza makambo ya bafamille libota na les Abakour te, eza makambo ya mboka. Pour une première, mwana mwasi atie date na Paris, aza actrice comédienne, atie date na Belgique, aza actrice comédienne. Donc jour wana eza makambo ya mboka, eza makambo ya baclivage te. Oyo te, ngai na famille bota te ba. Et puis faut pas oublier que lisolo na bango eza kaka te, c'est-à-dire Sila aza déjà moto akalakala. Sila déjà depuis basimba, depuis banzonzinga ebele ebele. Donc eza mambo ya bafamille botala, mambo ya bakuku te, eza mambo ya mboka. Sila na miniti oyo, président de la République Fatshi Béton ayebi ke les 23, les 23 mai na le 6 juin. Actrice ya mboka na ngai Sila Bisalu akotombola drapeau jour wana. Azui pe appui ya gouvernement c'est ça? Te azui wana en tout cas pour dire la verite ba ba cuisine interne wana nde nga nayebi te. Oyo ya ba oyo appui ya gouvernement te nga naza plus cote kaka nde toye awa pona kolandela production makambo eleka bien tout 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 mais oyo ya ba appui ya ba gouvernement wana nde nayebi te. Sikoyo nga pe sikoyo mokati makambo. Vincent alobi Be, nani sila aza likolo na ba vue na visibilité sila aza likolo na ba chaîne na ye nyonso mibale a likolo aotelema na Bellevue te voilà totala sikoyo les Habacuc hein na chaîne ya Bellevue tozwi ka Bellevue TV ka Bellevue TV ye moko azo battre record totala les Habacuc nazwa ka deux épisodes na les Habacuc nazwi mpe na deux épisodes na Bellevue TV TV eza radio te TV eza radio te. Oh sila leki ok tondimi. Mais TV eza radio te totala biso moko. Na ye susu nazongi na Bellevue TV. Naozwa deux épisodes na Bellevue TV, deux épisodes na les Habacuc. Voilà. Toye awa oh Bellevue TV eh. Bokoma ya tour bokoma pardon. Ya tour bokoma. Bozela na banda na 1 na kita na banda ngo. Bon, deux épisodes nazozwa bozela tour bokoma eh, totala. E bo boa lukute bon yango oyo. Épisode 1 wapi wapi film voilà épisode 1 ya l'Uchronie au épisode 1 284 épisode 2 223 épisode 3 206 épisode 4 195 épisode 5 226 k épisode 1 6 193, eh, 193 épisode 7 187 e, bandeko nanga so bomona bien te bosimba batelefone pembeni bosala calcul s'il vous plaît bomoni 180 183 181 181 182 eh, épisode 13 224 160 4 175 180 184 184 meme kutu junior ngamo junior ngamo esi asala différence oyo nga na osala boalukuta boti kokosa toye sikoyo na épisode 1 ya drame de la séparation épisode 1 280, eh, 224 épisode 2 tobandi komata 169 158, 155, 141, 150, 142, 142, 144, 137, 134, 142, 138, 128, 106 et puis oh 4 heures du temps combien 34 k 4 heures du temps combien 34 toya sikoyo na les Habacuc yango eh totala les Habacuc de SB voilà eza na 137 abonnés 137k 137 000 abonnés toye na bafilme tozwa de filme nde tolobaki filme na bango yango oyo hmm? Making of 11k bon toye épisode 17 suite et fin 57k tobandi eh? épisode 16 65k épisode 15 56k épisode 14 56k awa berceau du mal épisode 13 56k tobandi kokita 63k 79k eh, 60, 62k mm. Oyo eh, 55k épisode 9 épisode 8 eh, 66k épisode oyo combien et puis bafilme yango mpe eza mpe desordre desordre toyeba te wapi 1 wapi eh. Basangisi sangisi sangisi bachangea bango kuna bachangea banini oyo baminiature bon je ne sais pas hein? Épisode 7 70k et puis épisode 6 74 eh, épisode 5 nango 94k eh, épisode bachangea ba bon bachangea baminiature mpo ani épisode 4 86k et puis épisode 3 nango eh, 81 épisode 2 nango 104 épisode 1 175 ba 100k eza kaka mibale nazwi deux epi nazwi deux titres ya théâtre donc deux théâtre deux titres. Ba 100 K nango eza kaka mibale na deux titres oyo nazwi na Bellevue TV na kotoyo. Deux titres. Bino sikoyo mabe na bino bolingaka bo comparer na Kandy Star. Tandis que Kandy Star batiaka tiaka ku ba film te à peine balamusi yango. Kandy Star banda kaka papa Richard Mukoko akufa oyo comédien batiaka tiaka ku ba film kuna te. Bellevue asokipaka nango te. Kandy Star. Non, toloba vérité ko noko Vincent. Toloba vérité. Esala nini? So batuni yo question ya ba chaîne ya ba visibilité, olobi te pona visibilité en tout cas place ana aloba ata pona visibilité en tout cas place ana no répondre te esili. Soit en tout cas pona visibilité tous les deux sœurs na Sila na Bellevue baza na visibilité esili. Esili. Po matiaka Sila mafuta oyo olobaka ke te Sila leki, mais tandis que TV eza radio te. Pardon mbadi, Nzambe apambola bino la famille. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez. Nayeki kaka kosala mwa nalakisa bino kana mwa partie mokie oyo noko Vincent alobi. Yango nayeki nalakisa bino nde balobaka TV eza radio te. Nalakisa bino kaka ke TV eza radio te. Nasi totali, il y a pas débat. Il y a pas débat. Bellevue aza likolo na visibilité. Ba bakuke si balobango. Bino mo bolobaka, ba visibilité asombaka ba vie. Bino mo bolobango te. Lelo bo changer maloba, oh, si la leki. Na kati bandeko na nga, bo aimer nga vidéo, bo partager, pardon. Polémique te oh. Merci.